Napamboli lisusu Nzambe oyo aza na bomoi. Nkolo akumbisama na ye oyo amonisi biso mokolo na sika mpe mabele ya sika. Azali Nzambe oyo abongwanaka te, akotikalaka mpe kobongwana ata mokolo moko te. Balingami, nalingi napesa lisese moko. Lisese yango ezali kaka na kati na makomi. Lisese oyo etali Adam na Eva na bana na bango Caïn na Abel. Ezalaka mokolo moko, balingami, Esengelaki bana bayeba mpe batuna ba parents na bango, batuna Adam na Eva que papa na bino, baboti na bino bazalaka wapi? Adam na Eva bapesaki bana reponse. Biso tozali na ba parents mais ba parents wana bamonaka bango pamba pamba te. Ba parents wana soki olingi komona bango to parent na biso soki olingi omona ye faut ozala connecte na ye. Soki ozali connecte te okotikalaka komona ye ata mokolo moko te. Bana bakotaki na confusion mais biso tolingi tomona koko na biso. Bango pe bazongisi eza kaka na ndenge ngai nalobi ke pona omona koko na yo esengeli okota na connexion. Soki okoti na connexion na Nzambe nde okenda koyeba koko na bino, nde bokenda koyeba ba parents oyo ya biso. Bana bakotaki na confusion mais tokoyeba bango ndenge nini? Bayebisaki bango ke bokoyeba bango avec parole. Soki botangi makomi na Nzambe kobanda na Genèse ti na Apocalypse, nde bokenda koyeba ke koko na bino azali nani pe baboti moboti na biso azali nani. Balingami, toyebi Adam azali ko presenter image ya Nzambe. Adam azali ko presenter image na jardin d'Eden. Adam azali ko presenter libota. Adam na Eva bazali ko presenter ndenge nini tokoki kozala na kati ya ba genealogie na biso. Ezalaki pamba te a partir ya Adam na Eva balingami nde lisumu pe ekotaki na mutu. Puete ezali Adam na Eva mutu abotaki Caïn na Abel. Tozali komona mabe ebandaki na jardin d'Eden. Na tina ya Adam ya Eva kolia mbuma. Tozali komona tango Nzambe atunaki bango, tango alukaki bango bozali wapi? Adam alobaki ke nazali ya kobombama, nazali bolumbu, nazali na bilamba te. Mpo na nini ozali bolumbu? Ezali mwasi oyo yo opesaki ngai. Haleluya! Tant que Adam ayebaki akokaki kolia mbuma wana te. Mais tant que mwasi ayaki kopesa ye mbuma, esengelaki Adam ayoka elengi wana alia mbuma. Ekomaki lisusu na Eva, yo Eva mpo na nini osali boye? Ah, kasi nioka oyo yo otielaki biso na jardin d'Eden, eza ye nde moto akosi biso. Yango wana tole mbuma. Balingami bana na Nzambe, totambolaka na ekenge, est-ce que source na yo ezali nani? Libota na yo ezali libota nini? Ondimela Nzambe to ondimela Satana? Na kati na jardin d'Eden, esika makambo nyonso balingami esalamaki. Na kati ya jardin d'Eden, esika liwa ekotaki. Na kati ya jardin d'Eden, esika nionso oyo ya mabe tozali komona na se ya moi ebotamila kaka na kati ya jardin d'Eden, na tina ya mbuma Adam aliaki na Eva. Mbuma wana eyaki kosala, eyaki kobota Abele na Caïn. Balingami bana na Nzambe. Abele na Kaye tozali komona bapesaki offrande na bango. Eske biso banda tokendaka eglise totangaka bambula tosali to tozali koyeba ndenge nini tondimeli Nzambe? Abele andimelaki Nzambe na motema na ye mobimba. Abele azalaki koadore. Abele azalaki kopesa louange ya malamu, ya kitoko, offrande oyo ezalaki agreable na miso ya Nzambe. Yango nde Abele apesaki na Nzambe. Ekomaki na Kaye, balingami na Genesi 4. Kaye nzokande motema na ye esepelaki te. Kaye nzoka nde motema na ye ezalaki likundu. Kaye nzoka alingaki ndeko na ye te. Balingami, na Genesi 4 Bible elobi ntango amonaki Kaye apesi offrande ezalaki agreable na miso ya Nzambe, motema ya Kaye evimbaki. Ezali na lisese ezali koloba na Matthieu 12. Haleluya! Mais mabota na mabota ekokabwana, mpo ete Yesu alobaki, Nayeli bino boboto te, mais nayeli bino bokabwani. Awa tozomona eza Nzambe te moto akabolaki bango, mais esengelaki esalamela bongo, balingami, tant que nyonso ebandaki na création. Tant que bango mpe babengamaki badescendant baoyo babotaki ba Noe. Noe awuti na lisanda na desanda, balingami. Haleluya! Na lisanda ya Adam. Esengeli bana na Nzambe tozala na busosoli. Esengeli bana na Nzambe tocomprendre makomi. Awa Abel azalaki connecté na Nzambe, mais Caïn azalaki connecté na Nzambe te. Jaloux mpe lukunia ekotaki na motema ya Caïn. Esengelaki aboma ndeko na ye. Ayaki koyebisa ndeko na ye bakota zamba, bakenda koluka soki nini to bilei, mpo ete bilei mpe ebandelaki na nzela ya Adam. Bilei ebandelaki na nzela ya bana na bango Caïn. Tozali komona balukaki balia. Liwa ekotaki na nzela ya bana na bango oyo ezali kotungisa mokili mobimba. Liwa oyo ezali na suka te, balingami. Liwa oyo ezali kotambola elongo na biso. Liwa oyo ezali terminus ya mutu nyonso. Ebandelaki kaka na Jardin d'Eden na ntina ya mbuma oyo elesamaki. Balingami, esengelaki bayeba koko na bango. Esengelaki bayeba baboti ya Adam. Haleluya! Eske oyebi moboti na yo, balingami? Eske oyebi moboti na yo? Eske oyebi Créateur? Eske wadoraka Nzambe azali na bomoi? Ezali mawa mingi, balingami. Satana abimi en personne na balabala. Batindelaki nga video moko, moto azali na voiture, diable en personne, mais na kati ya voiture na ye akomi vraiment aza Satan, diable. Bana na Nzambe, topartage biloko oyo ezali ya pamba pamba te, oyo ezali kopesa lokumu na Nzambe te. Esengeli topesa lokumu na Nzambe oyo azali mokeli. Alobi ke tokosangisa ye na banzambe ya bikeko te. Na mokanda ya Exode 20 na verset 3, balingami, alobi Nzambe mosusu azali te, azali kaka ye moko. Soki tokiti na se, alobi ke tohonorer ye, topambola ye, tokumbisa ye, tonetola ye, topambola ye na lolenge nyonso ekoki. Balingami, mutuna ezali: eske katikati na esika oyo, bana na Nzambe, katikati na esika oyo, bamama ya Yesu na batata ya Yesu, Kayen apambolaki Nzambe to aadoraki diable? Po ete makanisi oyo eyaki na motema ya Kayen ezalaki ya bana na Nzambe te, ezalaki diabolique, balingami. Makanisi oyo etambolaki na motema ya Kayen mpo na telema na lokunia ya koboma Abel. Balingami, ntango ozali kosala mabe, kokanisa te ke Nzambe amonaka yo te. Nzambe na biso amonaka partout, misu na ye etalaka bisika nyonso. Esika Kaye abomelaki Abel, balingami, tokokuta yango na mokanda ya Genese 4. Esika Kaye abomelaki Abele, Nzambe azalaki te. Balingami, Nzambe azali komona, azali ministère. Ministère ya Nzambe, moto moko te akoki comprendre yango. Mais Bible ezali koloba na biso, makila ya Kaye egangaki. Balingami, même ntango tosalaka libondeli, makila ya Kaye egangaki. Pardon, makila ya Abel egangaki. Yango Nzambe ayaki koyeba ke Kaye asali Abeli mabe. Mpe ntango Kaye ava asala Abeli mabe, Nzambe ayebaki nini oyo ezalaki na makanisi ya Kaye. Balingami bana na Nzambe, tozali komona kaka na Genèse 4 wana, soki tokiti na baverset ya se, tokenda komona Nzambe atunaki Kaye: "Wapi ndeko na yo?" Baréponse ya mabe, balingami, ebandaki kaka na bana ya Adam. Nyonso ya mabe tomonaka na se ya moi, tant que Adam babengi ye mutu, Adam amemaki liwa na nzela ya nyonso elekaki na jardin d'Eden. Balingami, réponse ya Kayen ezalaki ke: "Ngai nazali bebisite na ye te, ngai natikalaka na Abeli te." Balingami, Bible ezali koloba kaka na Genèse 4 wana, Nzambe apesaki Kaye etumbu. Etumbu Kaye azwaki, adeklaraki ke: "Etumbu opesi ngai eleki makasi, malamu bongisa etumbu oyo opesi ngai." Balingami, malgré bazalaki bana ya liboso na se ya mokili oyo, grâce oyo biso tozwi lelo, peut-être Kaye azwaki yango te. Ata apambolamaki, Bible elobi Nzambe abebisaki libota na ye. Après apesaki mitindo na déclaration ya Kaye ke mutu moko te akokaki kosala ye mabe. Balingami, peut-être mokili etia yo elembo, peut-être Nzambe atia yo elembo, mais yo kamata elembo wana, obwaka yango. Nani oyo azali tata na yo? Nani oyo azali pasteur na yo biologique? Nani oyo oyamba Yesu lolenge nini? Balingami, esengelaki Kayen na Abele bayeba origine ya tata na bango, origine ya Adam na Eva. Peut-être yo na ngai toyebi mabota oyo ebota biso, tobotama na mabota songolo mpakala. Bongo tata ya Eva azalaki nani? Papa ya Adam azalaki nani? Na création tozomona avant nyonso ezala. Balingami, mwana na Nzambe azalaki na création. Avant nyonso esalama, mwana na Nzambe azalaki na création. Ntango liloba ezalaki kopeta likolo ya mai, mwana na Nzambe azalaki. Ntango mokili avant esalama, mwana na Nzambe azalaki. Balingami, ondimela Nzambe nini? Alobi ke soki otosi Nzambe na Exode 20, balingami, génération na yo kokóma na millième. Baoyo bazali kotosa Nzambe te, balingami, génération na bango ezali kosuka na troisième mpe quatrième. Eske yo ndimela nani? Eso ondima d'origine na yo? Eso ondima ke obotama wapi? Balingami, ezali na mutu mosusu ayebi même pa ekolo na ye. Okotuna ye, ayebi même pa ekolo na ye. Akoloba kaka: "Naza Angolais." Aloba kaka: "Naza moto ya Cameroun." Akoloba kaka ke: "Naza Congolais." Mais d'origine na ye, balingami, ayebi te. Esengelaki Abele na Kaye bayeba batata na bango bautaki wapi. Balingami bana na Nzambe, réponse ya Adam ezali ke tondimela Nzambe wana oyo biso tomonaka te. Mpo na kokóma na connexion na papa, esengeli tondimela Nzambe. Mpo na komona Yesu, esengeli tondimela Nzambe. Mpo na tokɔta na adoration, esengeli tondimela Nzambe. Mpo na koyamba Molimo na Mosantu, esengeli tondimela Nzambe. Mpo na kofukama tosambela Nzambe, esengeli toadorer Nzambe na bomoi oyo asala likolo na se na nyonso oyo ezali na se ya mabele. Balingami, Bible ezali koloba na biso na Psaume 139, tokomata likolo ya. akozala kuna, ye nde akomema biso. Tokokita na se ya mabele, tokokuta liziba na bomoi na se ya mabanga, ye nde azali kuna. Bisika nyonso biso tokokota, ye nde azali na bomoi. Yango wana, balingami, totika kosala mabe, bana na Nzambe. Totika kosala mabe, balingami. Totika kosala mabe, libota na Nzambe. Totika kosala mabe, totika kosala mabe, balingami. Totika kosala mabe, bana na Nzambe. Totika kosala mabe. Na ntango tozali kosala mabe, tozali komiboma, balingami. Yango wana esengeli tondimela Nzambe. Nzambe asala likolo mpe na se. Nzambe azali kobelela biso butu mpe na moi, azali kobianga biso, balingami. Yesu azali kobenga biso na ebengamelo ya solo. Esengelaki, aleluya, esengelaki Kaye na Abele bayeba baboti ya bapapa baoyo babotaki bango. Aleluya! Esengelaki Adam apesa bana oyo réponse éternelle, aleluya, ke bango bakelama na Nzambe, ke oyo azali mokeli ya se na likolo, balingami, oyo azali kosala nyonso oyo mokili ekoki kosala te, balingami. Ye wana abongili masanjoli, abongili lokumu, atanisi ntongo kitoko, apesi biso mokolo na nkembo, haleluya, apesi biso mokolo ya esengo, apamboli biso, apamboli bana na biso na ntongo ya lelo. Esengeli tobelela nkombo na ye oyo eza likolo na nyonso. Tozali komona mabe ya Kaye, balingami. Nzambe apesaki ye punition malgré apesaki ye bozwi, malgré, halleluya, apesaki ye bana, balingami. Mais haleluya, suka na ye ezalaki kaka Nzambe moto ayebaki yango, po ete atangisaki makila. Yo oyo otangisaka makila, Exode 20 à partir ya verset, haleluya, 13 ate na 17, makomi ezali koloba na biso koboma te, kosala mabe moko te. Balingami, bana na Nzambe, esengeli totambola.